na habité place ni on jouer la vie. Tikole. Zoba. Or fin fille ça. Yo moko na mukilo za lukela o kimia ko pesa sengo na bato kolula yo zala. Tika kolula baninga ko kota na bikota kota. Kongola lingi fina ete malingi ya baninga. Azana via A azolula via C. Or ndinga komina C oyebite. Biloko bato ba luka lokumu makasi koleka moyen na ye. Ndezo kota bango balia nyana Dubai. Eloko wana ndezo tinda ba jeune ba pesa masoko balala bango na baninga. Voilà. Na okosa ote. Eza voyage ko luka vie ko boko la libota. Na famille na mutu ambongo azate. Na famille na mokonzi azate. Na famille na mutu azwa passeport diplomatique azate. Ngande passeport diplomatique ya vie na ngai ya famille na ngai. Ngande famille na ngai chela. Bwana ngo vivre yo. Oza Kongo biyaya lokwa mutabungi nzela ndako. Osumba makila na kaplasa mukinza. Yoli kwa meba kufa na nzela mort sibiti ngola pasi. Akosi amfutema. Na oloba no pa koyoka nga yoka. Voilà. Fifo za na immunité ya yomoko. Koyoka nga sonité na ko sonité. Toye bagara via za lokola championnat. Tama mona ka batu na rabis. Omoni mutu na ndeto tsola boy. Wato zo le eza championnat. Mutu mtabundela fine esi esimba. Yo ya lokola inaperçu obélité maladie to fa na quartier ko muto kengela baninga ko santine. Ya. Ganzo kamwa ozotigaje keneka boy sa motif. Ngata ya dimanga. Umoninga na kipakate, ça na bi na kipakate. Imagine toi-même ngam ko na kipakangate, est-ce qu'on occupe ba tout comment? Faut comprendre. Akoma, babengana, batika, babwaka baboma, ya normal. Vie zakoye ou vivre chèque récite liwa cacho prison comme que balenga mbongo na kuti bata poto ba escroquenga je te dis na boya ka beta me boyebi bata poto ba escroquenga mutauma na poto ma escroquenga mutauti sasa ndena kotala ba vie moko ya omoni une fille ko lukalipa etala ka pays so za courage partout on s'attend à zambo comme on a clair. Voilà à tous les amoureux de votre émission Face à la vérité, l'abonné à Yabiso Télévision. Je suis très ravi de vous avoir encore très nombreux devant vos postes téléviseurs. Vous savez, vous présenter des analystes, des politiques, comme cette fois-ci, j'ai pour vous le pasteur John, vous l'aviez demandé, je l'ai avec moi. Donc voilà, c'est avec lui que nous allons vraiment parler de tout ce qui s'intéresse, de tout ce qui intéresse la jeunesse. Donc je suis très heureux, il est déjà là, donc je vais demander tout simplement à Serment à ma caméra, à Megakoko, c'est vraiment le pasteur qui est là. Il est déjà là, donc voilà le pasteur John, je suis très heureux de te recevoir sur ce plateau. Beauté mon frère. Nicolas Belé. Très bien. Voilà, donc il y a émission Face à la vérité. Donc il y a vraiment idéologie, vraiment il y a Polélé. Donc voilà déjà, je dis un grand merci à maman Ninette Chilumba et puis à la patronne Naomi Soko. L'invité que vous avez cherché, il est avec moi. Donc nous allons d'abord essayer de lier d'abord l'actualité proprement yayo. Vous allez une poto série Morocco. Et puis nous avons vu rentrer dans la RDC. C'était par les convictions personnelles. Il faut na mboka. Mais dès qu'on a vu ce petit à Kanda Kendaki Miki. Mais les conditions sont moins différentes au lieu de éviter. Réalité na yona ya yeza ndenge ndeko aibi personne ko le belate ya za yenga na sanga bon ke moni akolo ba ke ngaso na temeli bo sabat pour édifier population la yebi ba parti prité na yebi vie privée vie cachée ya mutute wana yo anganité na so banga pe kero faire umoninga na kipakate sana bi na kipakate. Imagine toi-même un gamme qui parle est-ce qu'on occupe pas tout comment? Faut comprendre. Akoma, babengana, batika, babwaka, baboma, ya normal. Vie zakoye ou vivre chèque récite, liwa, cachot, prison, tout. Au moins mon frère,
quand même na soka conseil que soko za na métier na yo nzamba pesa yo profiter nango soko za sa musala na logique ba wolola ba seka conscience ne sera tranquille un jour on rapporter quelque chose azo ba no clair et là bon marabiso to ça eloko na vie à concurrence et là bon marabiso to za pressé en plus la plupart batu ba yebana na bandi na musique théâtre ba pasteur oh tout cas ça rôle ya ba journaliste banan koyebana na bango et comme sujet ya mendicité est-ce que oyebi donc ayebani nanu nzamba pambolité ou bien comprenez nanu ngonga ko zwa pende simbité oh makamte sele maka oyebani nanu kombo efandi pa ba si me bandi ko salo ba retour ya et bénéfice que mais non bango mi la plupart zaka soka monika opportunité monani akomi lokoso do akomi mandia ko bile betap en dehors ya tefe loko ba betela ke maboko ba kumisi ba motiver et comme le roi si joko ndo senga mutu mbongo ndila bom seki nyongo façon ça ya omoni ngaso ko pambolinga na mutu kate tala omoni moni na bilela lela ko batama tant ba ko sele loko pas demander mingi ba pesi tant pour moi na tefe oh je suis béni oh na bino bomoni mapamboli pa sa musala. Mais la logique est cette ko bongate o que comme le kanesa ki moyibi mendicité na lo ba no clair yango moni un mandia asa musa na fa normalité à côté de tricherie belé pas comme on a si jali comme inde matol robeta pas bat yango moni suka ba rêver ça mak na lo bité que on a ta même na théâtre yo moko moni ta même na musique yo yebi ta même na ba pasteur tala même na l'église dingue comme lelo vérité pas ça ko tia makolo fan de ça souté tous les catégories comme miyibi pourquoi ba weli si ko yebana na bango comme si je ko sa baninga ko remarquer ba tu misusu ba ta ko banga ba sala nzambe ande ori ya ko mona lokosa mosala nzambe ko kena ba biro ko senga ba pato ma banga nzambe na yo ezate pourquoi passer ko c'est la ta nzambe ta pambolo na ndenga bengela ko na ministère comment ko bile betap na ngongo ezala ki ndeko na lo ba no clair na moni ba yembi ba chantre excès de koluka ko yebana na miso ba tu pona lokosi ya ko zelanta nzambe te moi mutu moka ninga tindi kolokolo mata situ mwasi makango na lo ba no clair ngamu sana salaka na voyager na mona kende wa sona moni clair te na ko zonga po place musana ngeza musala so mena comment le la pourquoi na sali non ça il fait quelque chose na carte ça normal je te dis ndeko soko za si na musala sala ko lenga tata balungulu musala koto ko nebi ke na kuta na musala. C'était quoi ce qui a fait à ce que on vraiment ba place ba condition de vie normale eza na koma ki na moni tan na ngana lere balanité na lingaki penatika na ngana kota ka biso na Pologne totala na kota ka Pologne ba moko Belgique Pologne ba moko France mais na mona ki ta ko ke balenga mbongo na kuti bata poto ba escroquenga je te dis na boya ka beta me boyebi bata poto ba escroquenga muta umena poto ma escroquer muta otiki sasa dena kotala ba vi moko ya omoni une fille ko lukalipa etala pays te so za courage partout za tana zamba ko mona clair nzamba sala grâce na mon ba to refaka poto oui poto za na ba fantasme makambe belé mais na moi na poto ba te belé ba malhonnête mais ba za na ba tamina sima hiver so ko ebite nde ba lo bana ko te ka lupango pambo ke poto ke dina libulu muke ba ba courage o ba lukana fa normal la plupart ba comme ça poto lo ko Afrique ba bi mana tonga après ko lia fufu ba vendre ma sola pe lo ko ba za na garabis ba beta ma sola ko fe me ba na poto koto ba tshela ba mo tema ba teka lupango ko na kena ma sola politique na munoka boya na boko le bébé comment on a critiqué bango je te dis na mawa parce qu'il y a beaucoup de poto eza propre qui poto eza kitoko propre makambu tout mais ngana mona kitana ngana balanite po na fanda na bwaka ngunda na se na kenda ko samba sama na dikambe salinga te a do manœuvre ta on a nyoso na d'abord 9 mois na sa na poto manka kani dépense ndele kai kutu mingi grâce à ba Marco grâce à Beriki Manzaka tu vois donc ndeko nanga na kenda poto pona kimate na kenda poto pona na saki musala na pema na kendo tala poto ndenge sala na komi poto na moni bo c'est ça na moni pe poto lokwa na moni poto sika na makam na mona te na fiki na moni kuna e balani sina confection de babaki na tika na meki na moni krete na teke so na tika la kati lelo ongo mona ngeza na Paris na Belgique mona ko beta karkinga habité un challenger
Dans une initiative, on a reculé pour mieux sauter. Tant que nous sommes en Afrique, il y a premier jour, comme il y a ça, ma copine qui est entrée. Jusqu'à ce jour. Pendant que nous avons Dieu est bon. Nous avons clair. Au moins, vie faut en patience, vie faut pointer, vie faut gérer. Donc on appelle ce conseil. Moutaleki muninga zalakate. Oyo somo na faut pas nanga peut-être pas mutumso ezafri. Pardon, oyo somo na malamu pas muninga peut-être pas neza mabe. Oyebi ke lelo yo. Qui ça tout le monde comme makate ka lupanga kinde poto. Na ba no clair. Mais ba quand ça poto nda komi à l'aise. Non. Ba ba ka vrai joueur na match à quartier. C'est un quartier des joueurs à jouer à malongo ba pesi ma ba commission pour mettre en stade. Na poto misale za fois triple, je te dis. Balam kaka 5 heures. Na olo banayo déjà la muki. Oh mata metro eza mécanisme kota. Ngana kanta ba mbongo balia kana bomona kana facilité ndoko ba tokaka. Na ko sauter. Soko za gogo na kisasa. Na poto kokate. Il faut linga cop, je te dis. Mon frère. Ana kisasa ba tu copie hein. Kana ngai yaya. Bazana ngo petit kuna. Minene balongwa poto et Afrique bakenda poto chez bango batangele mikolo akoma bébé na berceau voilà ngana moni bato afanya na poto pour bafuta ndako mbongo zo Afrique mais ba grand garçon baleki ba 30 ans papa tinde bango poto comme on ko mbongo na kisasa tinde la bango bafuta ndako boko za ba bébé tina poto na âge nini ta bango na masolo minene na muno soko mono bi mbala malonga yeyo mais tele na poto minga tambola ka bébé akosa Moutaza na pota soki lotala baninga so bauti musala pour pas me mettre na ba mais bwana bien surtout na poto kena poto mona makam na talanga bi me oh mutu yaya vie eza courage na le bango pe par amour ko traire yote okoza na kisasa na misa papa nzamba commission mutu vie pe bonga organisation et le que 5 biso organisation. On comprend très bien. Vu ce que sa vie dans ordre, donc on a au moins clair na vie. Et là bon mibiso batu balingi minene. Congolais lingi fait koleka kokotsa. Congolais lingi comment na passe ite malinga ka ndeko Congo ça na passe. Ambiance ces amis sale sate. Batu bazo bela ko kende ko langwa koleka konza ko bomba comme lobby bien. Mutabo ikolie sa imo ko malangu malinga melisa mingi sa kolia. Mutabo ko bonga na vie. Na lo bano makambo so ko ndibinga te merci. Voilà. Ah ndema sola base. Yaya, comment on fanda vie na somo na kaka, oyebi batu bakanza po bonga na ebite posi sa classe nini, to sala nini. Non, ko bongeza mayele ya makanisa mutu. Ko bongeza niveau catégorie ko kute sengo ngonde place vie no limite suki. Et sengo mobola na ya patron saka moko. Makoki on tamba pesi mutu na mutu neza ka différent. Okomo na ngana $100 bobete nga maboko mais na mala lesko le kamta sana $100. Otomo na ngo muke manekinga na kimia. Est-ce que oyebi? Okomo na mutu msu na mwasi kanga lupango esate sa alliance balala kana toko me baza alliance na mwasi par rapport anga na bala na alliance mais na za alliance na mwasi mais na mbongo na mutuka vindenge sa okomo na nga na bano bien na liaka biloka malonga mais na santaka kenzoto zo simba te mais na omona mutu msu biloka liaka se botali fo bo simba mutu ozo lia nini mais tale na bana na tongo normal okomo na nga na quartier moko na vani soki mvule bandito dindi moko na nga na ndako na bana santé za ngana komono na étage tozo lula mais mal à l'aise on a biso schéma batu faut pas comme na niveau ko pesa yimo ko respect première organisation ezanzambe te pour ça pesa au paiement na maili voilà yo moko na mukiloza lukela o kimia ko pesa sengo na batu ko lula yo zala tika ko lula baninga ko kota na bikota kota Congolais lingi fina ete malingi ya baninga azana via A azolula via C. Or ndinga komina se oyebite na mabe na malam yo moko yebi ozana facilité ko bombe konzo comme na $1000 banda cop mais rien comment muto zo lula soko talia uti mboka atanga te mabombi $1000 za mandimi yo koli na H mais $200 chako kizunguzungu ko bude bat e kala nyoso ya yo moi so botane mwana nikanga lupango no finga ke so simbongo olima kama mineno ko sona na quartier ba mona au prêtre mais on met ma fille tu wapi na modèle oyo est-ce que fille abo nzambe penda kotika pambolo $200 aussi vertige comment petit mukia 24 si ma $50,000 asa na maîtrise que le comme tu vas 35 à 40 ans $200 $500 palpite na lo ba no clair vie eza état d'âme mutu
nzamba go pambola yo à partir au église té concentration ko pesa mbongo valeur atini kilo mapamboli Congolais lingi fête lingi facilité Congolais soko même na musala ko boya l'accent congolais ba lukaka o mono fomu mais même congolais na bar ko pesa mutu munene yeyo kweya akotongo liboso. En tout cas donc voilà c'est ça vraiment Congolais vraiment il y a les lots. Vous avez parlé de l'église, la ligne aussi madame côté d'église, on a parce que l'église peut contribuer trop. Église à l'élo kuna kati yote. Mon frère pardon. Église à l'élo parce que ba côté batuma ndenge conjoncture ezate. Te ya mutu conjoncture ya vie. Période to comme ça période ko tia mutu alléluia te. Yebise ka mutu ka numéro 1 banga nzambo apesi yo pema. De to so ya lingi 3 pour komisa yo lobby et sans embêter. Nzamba ko komisa o bomba yo lobby soko liesi yo le lopesi yo kimia comme ça aussi ba faciliter ko pesa courage ko koma lobby. O liesi yo te mozo senga lobby ko koma ngonde ndenge ni makamba te bino. Comment ko kende gizi en tout cas ngaye. Ndeko nanga na ebite nzamba salonini ko pardon. Tala na ole manabino makambo eza original vie. Nzamba kokota na para musana ngate senga mona bimi na keluka te. Nzamba kokota na para nga soki na ke musala na zoluka yenda ko fungula batu mitema balinga ngapo na za facilité ko bo ya ko bonga. Jamais ta na kelvis na kanyi maboko lipe ko kwela nga na chambre na zotu sa frala. Frère ngata batenga ko bonga na 2022 na kondima amen fone sa passer payer sangi misala to ko vivre wapi. Pas na ona loba yoka. Kisi ya ko bongeza te a part yo moko pesa vie no courage. Vie eza lokola camion. Nzamba ko zangi so nzela classe obimizo ba mekote makolo pression courage. Nzamba ko zangi so makolo na classe ezate mekote pour ko mema bimema mema ozu vie na vie. Ndako na ba no clair. Vie eza lokola yo moko kota fanda penda cheke nga penza tina ya na biselanga ni. Eloko so bo mabiso minene je te dis soko lokola nga trahir yo ko récupérer yo zoba tikala ko zala te. Oya zangi lipa aboya ko utiliser ye. Ndako na ba no clair. Au moins, il y a un ngonga moko esila lokwa match. Match ba na première minute 1 minute tino 90 minutes. Vie et comme rappelle na l'air moko ko céder yo. Yo kolo yo ba normali koti. Ah je pousse ni zote bandole kolemba. Soko saki ne fils ko tchaki te ko bombo wapi. Kende ko fande la batu sala piaka. Bako bombo lundi mardi mercredi dimanche. 1 mois 6 mois bako lembo. Poya ba kena fi ba lemba yo talaka na ndao. Ba leki bako peso fa la soko sana bango. Soko so mono zo umelo sa rien ba longoli ya komi John. Balé qui n'ont pas comme on combo John. Ceux qui ont des cas bon tu m'as abonné quand tu n'as petit tinda bo aboy linin au salérien au moins c'est donc on a disqualification banda déjà les rosana bandi ko propre bongo libanda et là on va congolais ba épité congolais zote la tena na niveau ni na komi wapi na okende wapi tozowela ko tshaba zemi ça pour te ba que non conjoncture zemi na mwana sala kanini ngamo kono na zaki ngamo ko pona zo fina ngo charge zaki passe comment na ke ko tala bangajimo ko tshaba zemi na ko komisa nga wapi. Or, afin que tu aies mis le courage, il y a un wapi na telema. D'accord, l'église c'est qui va tout boy. Ne va tout changer. Conseil gratuit, nga sans appui. Ce que simbite le banga na Bible selinga. Na ko conseil la famille na camaradité. Nga kolonga na tambola nanga. Ya moninga na longola soni na vie. Tous les cops pas n'engagent challenge. Na linga 1000 francs pour na comme je te dis, mon frère, ce que linga bonga, conseil gratuit. Longwa na ba camarade ba mona mbongo buke longwa ne kira batu balingi minene ngane tinga pona bonga fona sana ba camarade ba tutu pona petit peuple na ba piro ba mona bango pamba nde ba pira nga ba kopa minene pia ngali pana sala so na choli batu wana na zape na ba camarade batu batanga te pona tanga te na kubongela wapi vifo ya moni bible lobi mi kitisa atombola kolomo kila sukola ba ekolima ko la tiki ato uti wapi so que simbite zonga zero reprendre tout ça va refaire oya site na kasi soko bandela anasima oko mata Congolais lingi boité, Congolais lingi minene sambongo, babetele maboko makufa na nzala, kasi to lali. Lokola pesa mabeto bambelinga so pays, ke na poto. Mboka pesa kito mindele so tula na poto babonga, okuta mindele misu nzala bazole, baolela. Oya goy asala kate me pays na bango sa mala. Balesa na lokola na biberon, po yeba Congo. Bo chevi na maseki. O sambela kate nzamba zotiko. Pia kana yo batu. Soko zimbongo masoko na kicha bar. Otala feni tena âge. Cela réussit à couvrir le pays. Voilà. Ça aussi ma 5 $, tout le monde m'a solognos. Ana fiancé so bonga mabala mais so ka moni basi pembe na aluli. Na ena nos asir yo so linga moi so présenter bat mais so ko tima mbongo koma kisungu ba dola sabasi misus. Mutabele sa yemo na no engagement mais déjà désordre. So on repère ça mo ordre quand na wala manoma kama mike nzamba sala kana
nzambe asalaka na kotanga te atalaka na sérieux ya yo ndenge oza na rendement okozala na famille babolo obima zoba moza na ordre nzambe afongoli namona bato na quartier bazolota bilamba bakabeli ye akoma mutu oyo baseka bazaka wana oyo bawolola akoma mutu yo mutu osekaka na bafrançais otanga loko ezanga misala otikala kozela pays na tv na kokritikaka misala bato otikalaka na quartier ye bomonaka epamba na bimema amema koma kofutela zwa mwasi soki oyoki nzala oleki kote na bango apesi yo fufu na tike kutu ozoka soni te owolola mutu pamba mapesi yo tike koma il est très apesa mutu intellectuel mbongo na peyaka kaka tala so oyoki nga naofungolo babranche eloko ezangi bato ya kisasa alingi ndeko naoloba oya koyoka nga yoka fifo eza na humilité ya yo moko koyoka nga soni te nakosoni te toyebagara vi aza lokola championnat ntango omonaka bato na rabis omoni mutu nde totsola boye oyo tozoleka eza championnat mutu mutu abundela vi na esimba yo oya lokola inaperçu obeli te maladi te ofaa na quartier lokola mutu akokengela baninga koka centinaire yaya nga nazokamwa ozotika age kende kaka boye sa motif nga te yaya ndimanga osali boutique eri ozoteka na boutique so enene beti yo masolo nana okotisa mbongo yo nga nazoyele masolo ya quartier me mutu so client obinanga zala na oya oki oteki eri nga na fin tobeti yo masolo 2 heures du temps mutu akotisa mbongo yo so nga kopi na ngai eza wapi nakobeti yo masolo ndimaka pe me nasuku mpenga 5 sala kofutinga mpo na solution so nga naokende wapi koma age moko ebimi na 5000 na mokolo nga bimi na 500 francs so 500 fois mokomoso bono opesi nga te kende leka lobi tanto 5 a damasi to dame damasi okosala nga nalia me lobi na nga na kozwali papa ya nani nde loko ezali bato maye na mayeni nga namoni bagangi ayekoli moto boye na boye vie loko so bomoliki minene bato bazanga balingi lofundu na vivre bango ebele mosusu aolakisa nga montre nga bifo nondo tie na montre mobola mpo na fiere je te dis nakuti bilamba na prix ya moins cher na poto nene ba pantalon ya combien biloko ya combien ba japon na lokoti nde na tombola poto nazoma kuti moderne na kolata ngo te ba pantalon sala boye na bandela ngo wapi congolais soka sana lokoko pese pas ne fond donc congolais soka sana moi chaînette ne fond non yango ndoko betela ba be soki ne bité congolais sapatu eloko nini congolais moi veste donc congolais soka sana moi eloko pas neneti oh salve yangonde zoba or fin fie ça ninyo sana na mona bato atambola makolo kwa zoba kota na ndao mona mwasi na bana obange fois 100 mais na misu bomwe na tricot elemba koza kwa biso ba pressionniste te au moins na misu bato moyema bord moko bi prêtre nzoka nde prêtre te na somba pona bank sabato voilà mo kutanga na ndako pona futa ndako banyungwe be mwana ngazo tamba na kupa bidi ndako jidoka bundi bitumba lembi mais tata jeune na bar babwaka nga mingi lokwa mutabonga nzoka nde na ndako mwasa solala nzala po mbongo elizalaka teli naoloba no clair bato aboyi batondi kisasa je te dis pourquoi faut ça na page bana bazana minerva de kokate mozosomba telefone ba $300 bank sakabat wapena mutu kobenga malonga te pona code car présence nécessaire na vie on échec nga pomina tema na telefone ya Nokia muke mu Kongo elongwa na kangango elastique appel kake yamba po kokte ko bima nga pomina fe no fandi boso mona nga na kwa zoba moko benzo ndena oti copie na lebi na zobeta leo na 15000 mwana opakola na madame eza passe ndako to ofandeli ki trop cher copie na obaksa lobi pona pesa garantie na fufuna ya moto komi pembe na kofuta nzamba sunga bato ko zofi bango je te jure tala bango une année 2 ans 3 ans 5 ans oya komona na mingi na miso abatu amona ko la pile mais na suka sana na défaite oya sa kwa na makabi maka lokola inaperçu bazo la kwa lataka mabe mutazoba 2 ans mutako bonga mingi ye secret ya Congo yozo c'est la gouvernement biso ta mutu na moi nga baba bola Congo baita batumba yangani nini pena lingaka te Congo ebonga soko Congo ebongi biso ba eleta to sangi misala to songi mboka etika la boye to se retrouver oui Congo c'est bonga na bikende wapi tozaka na bacondition déjà boye eza ya kobonga ezalade ya kobonga oazole les compétents challenger alelaka te ere baba piage na mboko te bato bakozanga misala biso tosepe to pia na piage tozambo combien na piage bakenda poto ce piage akatangaka voyagele wapi foyeba parfois le malheur est bon oezalera parfois le malheur est bon eza mpe mabe te bomboka ebeba nana kufia tolelaka nana kufi tozala kaka
Mais il y a des gens qui passent... Il y a partout. Attends, aux États-Unis, il y a des gens. Et ça, il y a des gens. Oh, moi, ça va kende salo ça la coca. Donc, inda. M'en fous. Ouais, on koufa tikali. Chemin à vie, yo moko lukela yo. Faut qu'on a le cola samba. Les plus forts mangent les plus faibles. Au mboka tout ça. Et puis, comme on goy te muto bomo lobby. Ce que j'en de goy. Pesa 5 sana ticket mon randa coûter. Pour ça, on a bakita ko chomutam. Mukolo ya ko kufa ngam na robotela moi sina teka na voyage na kena tango Angola. Et là. Yo tanga ko tala pona fasi. Yo tanga ko tala kandeni. Ataka nde ya sombi terrain. Toko teka toko voyage na ko sote sunga courage. Ah ya na luka ka 5 $, mata joa $10. Voilà. Ako ya soute pour monnaie 6 mois. Pesa ko benga merci na bongo pianga et pesa nzela. Donc pesa ticket na fufu après 2 jours. Ya e ba kana masola bibembe. Obi ya kufa ki. Ko le fufu na kombe bembe. Apika ki crise. Menga mwana ka ndeba kenene ana kubika te potentiel ndena mwana ke sana ba pia ke masoba kana. Ko le fufu na komba mutu. Na yebi peyo o mboka te ngabo na za premier. Ngana ko tsara ranki na famille. Na tiki yo bien na ketala mutu mususu na mwana zo sanga likolo. Pona kota na konta damage abia na bando tonga yo. Voilà. Obi ke kuna ndena mwana alobela yo mabe ya tata mwasi. Nani yango ya John Penda ina yo za mwana mama nango moni bango balinganga te ka yo tike na ngema. So na ke ko kende te sa beau frère. Fona pesa témoignage yo moko lokolo bi na munoko. Wana osi na tonga. Mais na tika ki yo bien. Mais tant que beau frère moni tala mwana mama nanga ye. Tama ba tike mwana kana poka $10. Avant que nous connaissions ce que vous avez 5 000. Au lieu de 4 boules, 6 boules. Nous avons un ticket pour. Vous comprenez? On a fait que nous avons bougé à la banane, nous entraînement. Il y a autant de l'été. Wapi mi fi banana mwani ete na ya. Ala la musa na mwana eko wana bananga. Na komzinda kuyanga. Mboko. Tala. Yeba ko. Ngala tchaba confusion hein. Voilà. Ya. Donc le pasteur John hein, donc comprenez souffrir donc tolier zo pe samara na idéologie ne zo sala maboy donc voilà tombe sana nango tokola nango pasteur John je vais d'abord que tombe tellement masolo il y a jeunesse na biso des autres né surtout le moko e penda wa totana mbongo malonga te mais ala tamakasi ndeko na ngai telefone na makasi donc eloko wana eza mabe te naobo yango te salela dignité me yaya naoloba clair mais iloko bato baoluka lokumu makasi koleka moyen na ye ndezokota bango balia nya na Dubai eloko wana ndezotinda bajeune bapesa masoko balala bango na baninga naokosa o te mutu to alingaka facilité akokoka misala komema te na ya kosimba na ya kokende sala akomona kwa fini oke na retard mbongo azoluka ezobala na te na kopa kobengi bapesa $10 fin ya lingi faut que tu na kopa $1000 2000 femme à ta vie avant ça nyokwa ba tu wana netelaka ba on a palmarès a ma ta vie après 3 mois akufa autant réseaux sociaux te ba WhatsApp bibemba ba fille na ba garçon auto na comment ba jeune bazo kufa avant vie appréciée na ba no clair ko za na bomo image comment koko aliaka mabese yebana ti lelo ça yo mutebi français ba anglais ba ni bozo kufa avant pressé bolingi via comparaison autant ba o so fille na Congo so comparer na ba américain omoni muninga te tala Shaggy tala Rihanna tala Kardashian yo zo kena compte Kardashian okolinga kopa $1000 ya 200 francs tani bokele banya poni na somba catch ba mona ngape na futela na ville voilà via comparaison okolala tout na batutu facilité même na nimala tous les facilités même tu na danger ba konzi akala ba kutaki facilité na pays ba favoriser ki bana bango to kanse ba osalo malam la plupart des belé ba kwe ya bana bakio yo comprendre ngo batindi kai mo apela ezate amatali wa mabanga mazana jeune vie ke bana vinzamba bilu pourquoi chayo nanga difficulté de pire mutu maela comme maela lo ndeko nanga dala na habité na lobani comment na niveau oyo o fanto bi que ten ndena za na jeune chez biso ba ko bengana ngate pesa pa na biso voilà atana tu moi si na chesen moi si na zo fanda pa na biso mais kolia moi ça senti que mobile nanga ye yo il faut moi ça senti que na ton so la muki ma 1000 francs salati pourquoi 2000 ngo ou bien bakisa na compte ndako ba mona yo mto précis pour so ba lambi ba mona na valeur
moi ça kopesa respect akoloba te abonga na été mais aza na souci na ngana bo naza na kimia keba na moi so tieze mba ne pa na bino bofandi asengi atanguba moso bakese ya mama teka fufu bonga peso de so sombangu so moi ça ndobeta kaki yo muto tianga se moso transférer ngana nguba pa mama na kofanda la ni autant bandi ba langage mabe peut-être comme un poli hein mais moi pas ça mutu respect na moi 100 francs mon frère voilà. Ba jeune congolais faut bater bango eloko na ba pasteur bozo briller betap yo moko zo koka yo te moso ko zo engagement le kilo ngana yebi ato za goigo so ko tieze mi ma faut comme attaquant boya le fund pour comme un engagement sérieux maman mon frère nga kutu 100 mois sinon na zaka challenger comme mabimema mema yonga moi ça qui mangate moi ça qui mangana makamususu bona ambuni yango la mosa ki meloli moi ça qui mangana makamutali budget na ilia et chez la scène fufu comme ngana bon mama bala kana makamamike yo lingito nuna na peso 10 000 na kuta fufu lo kwa bili comment na ningisa scène fufu zo bina na kati kwa bili natiko umela weza trésor total wana masengi tolali si musu na peso mbonga soso olambi toza 4 toko mana tongo tela papa maya ti na bosa ndike misinelela kina nzungu yo tindanga na tibo tika na kilo non ngana na okena kilo pona ke bimema même bino kotika na pepele po boselo kote mo challenge échange boy o mwasa libala nga partenaire de ba inquiétude simbanzela que wali ngana kufa fa yo ngana technicien ngana ko peso 7000 a wenze teli ka misini na mesa na fungolika sana mbisi na fufu o wenza 3400 ngana na yo ngana tester modèle mbolongo etala nga bateka ngo 6 na 500 modèle fufu ezadi atesanga na mwindo ya bandu boro peso mengo na wenze te eza ba fufu basombaka na camion bakombaka na camion banix oyi ba fufu ngeza bikedi e balana na bambuma masa so ke nix e balana libe tafuna fufu ngo makasi komana mabele na su po ba pousser les côtés mandam na yebi technique oyo na baka oza livraison moi c'est beaucoup mo mbongo na carte bandi économie lingaki maliba fona fuye godi na boto la carte nyo yo okende wapi na habité ça ça comme donc en tout cas vraiment on a stolia pété na peso ba piste c'est clair yo ndina na kote ya mfutema ngamoko na mona ete na bambelo ye ah ya kande o ya kitokyo kokite kufa baya ngama te yango o mfutema banoko bazo ya so na te ya mfutema na pengisho batingi so tamba na bango po mutu to moneka bibanga ba na kote ya mfutema na mona ye o kwa na fo pour toke nzaki mona na pour la barre kolonga na premier tour te yo saka na Congo ya gana tambola ya na lia ba manga nzeta batu na yo matan nzeta batu ba kango muyibi na jebisa yo o mboka yo so tambola na lipa na poche je ngonda mundam kati ndambo ndi so moni bato kocho ko so baka lipele ki mulai so ba leki o kato duni tie aussi la e consolo te toko voilà koto nguba 100 francs na so mba pe nguba propriété na olinga mingi ya kobeba mesa lebe ebele ki ya muke Alix na boye loko et puis nyako sombela jamais nguba basi balonga ba poso libela trahison bono zo ponela nguba esika na ponité traître tika mona ba poso ngamo na yeba na kosi donc ba poso père mo be kangara libum na kosi yeba sekele yo donc secret donc on est dans ba tactique ya vie ya ko vive na Congo fo yeba bozo kufa na bozoba ok tela muto kuche alambiti apesho mili fo weli ko matabisi e na osonga mbango tika ini kuna okola lokola mai na mai lokola ebale na butu 1000 francs keba atatiko na refente na osonga sikote na otasu mutu moko po asonga ok makolo na pesa ba technique de guerre Congo fo yeba ozokola kwa mai olingi bozoba tro we na famille pauvre makamakasi kwa mwana mposomi kopona biloko odelo kwa lipasse comment nga pona te ngaso na ketala ndeko na ngata che misina dame na moni ke misina leke belé na ko saka yela nga mai soka kebo na bendi misina lingi na koti na poche na ko tika ngo boete atakati gara yemo ko saba défenseur to ke to likelo ba défenseur na si wana kwanga yo otelenga na leo ya pamba kwa fête non accompagnateur asi bien petit gala libre na linge na yo mwenga tamboka na basasha pembe loko ba pina réserve nga tamba na desha sha vive na desha sha pembe ba pina réserve à vie
Okazu feti. Ça occasion bana bena koti na kati pour monsieur zana soupe. Hôtel ma bekiti babi oyo ni. C'est que moi na fête ngo kenda ma ba fête kenda ma mobimba. Ngaso moni fête na ti veste c'est ba singana ke fête ya mutu mune. Fête na ke na veste pour côté milanga masanga miba. Wana bambonga ba kolo. Sacha vivre ando charger bambolo. C'est na koti fête na otana et puis na pona table ba tubati bilamba ndakuté. Et puis na mbanda bilamba fête. Maputa famille ko vanda na bango te bataka mi biloko anga. Bango so ba le ba tika te ba tchaka na ba sachet. Luka ba ta veste ba tika ba lire na fier. Luka table ba lobi français mingi ba ola na son. Na biché wa. En tout cas. Attends on fait na c'est ça oui hein. Mauvais ma. Moi pas. Ça il pourquoi la table, ça si mana bango poti na ba ko entraîner. Photoka. Pour que bakotika mtu benda. Na ebije oyo. Talanga. Tambwa na ngo vivre yo. Oza Kongo biyaya lokwa mutabungi nzela ndako. Okosumba makila na place mukinza. Yo li komeba kufa na nzela mort sibiti kola passe. Akosi amfutema. Na olo bana yo. Oza mboka tala. So ngo koka Kongo yo kanga. A technique de guerre. Tous les moyens sont bons. Ponako na kola. Beaucoup de gens à l'effondrer. Si on a 6 ko bani ko télématé, ta ba on a ba champ. Ba obi na te poani. Pour ça to na mission na bango soni. Ba longa ba sanya. C'est ngala bango ko nzemu. Nde ba obi na te be na me ba to ba obi na mingi maya. Ba chamamu. Yo. To ba chaka kaka. Soka ba change yo benda bango sala ko lo telemo ningana ma bango to ba sani. Ba ke na pise yo fa. Obimisi Sacha vu classement bandi yo mboka bakende allez donc on est dans la tactique de jeu donc faut qu'on simplifie vie hein donc salé la Congo mais là yo et puis bano balira mingi biloko fête bakola rambango ko balosa fête ba tsango sana na kosi non mais là bana telo sa fête ba fungola boye mona soka toka ba diamant na kati ya serebi o panza loloso ba moni Makemba. Mama ta ikemba bakainga. Hapa nsa muni kwa itakwanga. Diame ye na zelo. Fiye diama yo. Omboka. Wanaka c'est tout mi fi area zo lia siko zo ponali. Bongi se couper. Tata solo ye. Tala Congo. Ngata ba iba na 10 ba kwa na Angola. Na technicien. Kwa lokalo Congo c'est na logique osumba makila. Na lo bano clair. Keba na Congo, longola souci, longola soni, osenga yote bacha okocha. Simba te yangani nini. Mon frère n'a soni ngati. Souci no peut la rater. Que non. Oyoka souci na kana comme sanga lobby. Yangwa na kana. Ngasoka to komi lobby na gagner lelo. Lobby to trelinza. Ti boye. Oh yaya. Na ko sauter. Na ko tika tena tele mamuta bongi na ko sozua jamais. Wana ngai jonite. Na ko sauter. Ngaso na moni ya malamu na beti mabo parce muninge sa nga souci était ya penga comment jeune muke ba tutie na moto kufi afa erbokele bembe mawa nzo kande petana na tsa sema kima mwasi maloba famille ne kange singa na kingo mama na vie claire tande bomisie et puis orovanda nyote mwana batise mo bengani poso finge so monena nzela na mwasi mususu mais kenena mwana na yo soko ba garçon bela kisasa ba ko mateya oko kolesa mwana ta 2 mois te Ouela liko sente zo finga mwasi na miso abatuko soso ndiro sala kanga lupango ata zo ba i ote famille bango te bazanga soda yeba ki maloba no zo le to singa na kingo do moni ba jeune ki sasa mwana za ibo tanga na français kufi bibemba ba jeune ba poka se bo ko se ba koko ba nuna ba jeune tala ba yaya kala to zana ba na ki sasa ba ya Apollo ba ya André ba ya Zalobe ata ba bonga te ba kufa fa ba tamba ki na logique ba jeune alelo ba so kufa mbangu pressé populaire beta alors no clair yonga leso donc voilà donc nous poursuivons cette émission avec le Pasteur John ni peto beta no masolo ya Basia Mabala moi je na libala moi bo mesano et moi mingi donc on prend que basi bo pesa bango faute pour rien ndeko avo pesa moi si faute est-ce que mobile tu osana moi si oko que ça ba critère makambo esengi na moi si oko que ça ba critère n'est pas dit que sombe la kema puta chaque mois oko que ça ba critère n'est pas dit qu'ala mbabaso chaque jour critère à libala les a un to ça hiérarchie ndenge beaucoup na moi si
okola na kikuku mais ça na vérité mon akete o alinginga moi si soka linga mobali pona bomengo nde basi bomengo bakima te moi ça linga mobali na vérité na ningo tsake premier amour mabe na biso mibali soki mbonge bandiko mata langage bando changer mabe na biso mibali soko za pia ko lobela komasi malobani mabe na biso mibali soko za na moi là au commandant ke comment na miso batina lopango aloba no i bokomi na b faux mobali moi si il faut yoka kai trop prendre sa défenseur andao garder Tchabina match, mais tous les jours, je vais pas bon ça va on a coup franc. Encore si, il va sagesse sa fille. Ma belle mi bala qui ça, bon mi pesi ba faute. Comment mon bali moi si na yo, on laisse randa comme ma belle moi quand va puiti chaque jour. Ça économie. Moi si moi vivre na mon bali 4 ans à $10, moi c'est mon bali si ça moi cité. Non le bano clair. Moi ça comment na technique on ça les comptes à partir en bonga bonzo pia kai. Na lukata na mi kengla na tchaka ba 500 na carte. Tcho kama mko msuzwe a 20,000 monani. Awa bisote au moins mon colongo nous allait l'équipe makasi na soni kotandenga lambite baninga batikela na soni abisima 4,000 asali patikelo lia pour que 5 or soko soko bambongo simisa na pesa longa na baba ni bara kisasa o ana venir malonga te lokola ngo sana mwasi moningo longa makasi ndio mtaboma mbongo na banki soko si $50 utika mwasi $20 30 ndio abisema soko koyo bando tikota ko betra batima sola fa mwana ngaka ngami bebike ya effort ki ngata $5 na kozongisa jeudi bakenda ko ndima ba ndima on a pété mais ça va baluki ba otonga ko trop comment ba misusu ba so mbongo na scène mais ba na organisation ko leka yo mo so ba 100 ba 200 dignité le ki tout zanga tutika na dignité ni bala ki ça c'est moni pecho combien problème makenga moi chatala ka muta venir soko bomba ke bien ko pensa garde te bo bomba ba cité voilà la plupart ba bali ba zako ba chauffeur ba côté prince ça ba code de la route ah mais mané m'habite que faire chez ça ni dodo des années ndenge bocha basi basi kana zakana mwasi ba logique ko pesa mwasi valeur yebi ko roya boy mwasi abimiso yakana na miso ba totelemo so gangela mwasi ah na jeune akomia or yo zakana ndako mingi tango kena tena sima era l'équipe ba moni ba pesa valeur yebo tu mobile na mona ke pamba bongo pesa tato fingi to akena biso wa aussi ça mwasi valeur en tout cas dignité wana ba bloque sangi mi bala kisasa na ba no clair car ce comme na butu c'est comme kana butu ale chaboy salaboy chaboy kolandisa bana wana oyebi bien kopesa solution pour na bana rien otimisa mwasi ata ba 500 fois komela sika na sima ta yo sate pas mata mwasi alokumu rien mwasi na yo pona sika ndo senga mninga na porte mususu libala baninga aolula mobala ngote ndengeni en tout cas vraiment il faut vraiment bala kisasa na lo bano clair voilà akouta musala tini mwasi masanga yemo kazomela mwasi na bana batala kelo kwa na TV akomela tia CDC moi c'est ta sécurité ni bala kisasa na lo bana bana bakana imoko ya mawa ya moni banyama baleki biso na affection banyama so se mobala zakalie mukia tikeli mwasi ali bala kisasa ta ya on a pire basi faut tirer na kisasa mi bali nde ba mabe ba même ba na vidi na mona moko azoleka na mwana mkongo na ba pamplex makolo talebela moyo jeune fille à 19 ans ngabi mwana mwasi kitoko be mobala kimia nani okosaka langage mabe ayaki libala pa na bino mono sali ebo a chezemi mebiti na chelise mité ba okena baninga libanda ambimisi mbonga melima sang o so komi na engagement fo boya fi ya bar so ndo kende bar ne kenge bisaka mwasi ba code tu no koleka na ba massa abengana ke na anniversaire tikala ke banzela mete ko gangela ko chauffeur na fola donc moi c'est comme le kola il va lever les bitina na ba no clair mon frère les pays basi ba beta mabe ba nyokola ba ya ona bazali mais la plupart na ba no clair moi ça utanda kuna bango ya libala moi ça zotela moi ça reteli kitatala balu ke zo mona masoko no ndire zo se kwa pine sili mo pepe yemo zo tana dina kitata ifake sala komi boy je balika teli baya moi c'est à 24 ans matama lokola ya koko yemo zo chabo baina zande bolo Pastor John. Na lo bana makambo ko ndimanga te. Monifi. Bo changer. Bo zangi mapambo lipo bebi ko pesa fi ordre te. Je te dis avec amour. Vraiment ça mapambo. Donc voilà là c'est le pasteur Lité à PTA donc eux ils ont vraiment alléluia te. Awa soro yo kité, awa soro changer te vraiment je me dis quand on rechanger les sous-soins. Donc place à rechanger vraiment le diffuseur. Parce que John a eu gâteau chité non d'abord on a macambo et tali ba politicien na biso.
Talimboka vraiment. Donc on a limbisa na tchaka na bango na koka souci. Pas chez les Congolais fani pas les politiciens. Oui. Et puis il faut que tous les Congolais zapiaket mazo vivre à combattant. Tu vois le cas orphelin depuis 4 ans mazo zavi na imoko en charge. Les politiciens ko tanga te no ko lo babiloba lo be comme ninga ngambo. Donc batikala rande ba zabasa no ba osala menzamba zo mo. To futara bango. Donc voilà, donc comprenez que non. Il a tout dit vraiment à ce sujet, donc vraiment j'étais très heureux de vous présenter cette émission face à la vérité. Ben Nagé toujours passe à John. Les gens aussi cherchaient à savoir ce qu'on va vraiment passer à son nom. Donc, est-ce qu'on a vraiment pasteur donc voilà, on a des réponses à Yesu, on a appelé ça. Donc voilà, donc vous avez compris que appelez-lui pasteur Randé déjà Bomesana, Bobenga Randenge Boyebeli Wana, donc Oyazope Sabino, ils en ont fait différentes Namutu Oyo, Azote Abino, Alléluia. Ah, ils ont la différence, ils ont la Alléluia, ils ont dit. Ah, ils ont la vérité sur vérité. Donc voilà, vraiment, je dis un grand merci à Sernon qui était derrière la caméra, un grand merci à Boss Turingandou, Ricardo Zumbe Bogar, la patronne Naomi Soko, Madame Marinon Gandou, la première ministre de la République démocratique, il y a Turingandou. Donc voilà, j'étais vraiment très heureux. Gisèle Katoupi, nos abonnés Henriette Mbengu, Baoma Bazalara Soki, à Koti, à aimer, à commenter et à partager l'émission Nabiso. En tout cas, vraiment, ça nous fait du bien. Voilà. Je ne devrais que vous citer dans cette émission. Et si Dieu ne revenait pas, sachez bien que non, je vous retrouverai très prochainement. Donc voilà, on a évité ce qui passe à John dans l'île Basuka. Donc voilà, merci beaucoup. Merci à toi, Sernan. Merci à Gédéon Capitaine pour aller l'autre soutien.